Na expliquer motema malamu ya boye pardon. Ata na France, ata na États-Unis namona te. Première dame namona te motema malamu ya boye. Donc seka ata nazoki na mbula, traitement mbongo eya. Oui, oui. Sankara. Maman Olive. Première dame lisusu te. Ah. Motema malamu mpo namoni robe oyo pardon rien à voir. Faut euta New York. Siko tensiki maka ba jus de pêche esekeli na français. Quelle éducation kokaba. So akabi ta beli Maman Olive. Oka zoka bien te au mot de tête. Non pourquoi akabi te? Non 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 non. Oui maman. Oui maman. Première dame na biso ya sikoyo, maman Denise Nyakeru. Ah. Merci maman. Merci maman. Tala quelle intelligence. elakisaka za ozwaka bala première na classe ata mbula ebetiaka classe mama Olive Lembe.